Bandeko batali nyonso ya Evi Télévision bino nyonso bomesana ko landa émission na bino libota chrétienne chemin du salut boye bolamu nazalaka na esengo mingi ya koyeba ke bozali bosa télévision bozolanda biso ndenge na lobaka toyebi koleka yo te mais kasi tozo zwa orientation ya molimo santo pour te dire quoi zoa moi liloba ya koloba na yo famille eza cellule de base ya société ce qui famille eza en bonne santé société mobimba ezui kimia mais ce qui famille eza détruite boko imaginer kokoso nini oyo société eza na yango ndetina biso toyaka na moi liloba masolo na kati na famille place nini etamboli bien pour que to encourager place où etamboli mabe to meka ko bongisa est-ce que ba problème nyonso ezokwea na famille faut que divorce ezala non nzamba boy divorce na tina wana nde biso to ye pour que to encourager bato ba divorcer te quel que soit les problèmes o ezali nzambe azana solution finale ya ko éviter divorce parce que Yesu alobi alingi divorce te pourtant batuna ki ye wana peut-être musala nzambe ako expliquer biso abi tango yebise que Moïse alobai que soko boyi mwasi pese lettre à divorce habité mitema bino nde leki makasi mais sinon babala ne bakabana te nazote ya te mais moi rappel na boye ngai moumbo na bino ba obayebi na bengani na kombo Semben Nguma ba oba yebite kombo na nga yango wana technique eza assuré na JR Malonda tokei ko yamba pasteur topesi mbote mbote papa Semben kimia ezali zamba resli boko na ye mama to présenter onani pasteur Richard Kamu to pasteur Abraham Kamu nyonso mibale normalement ya mbota mezaki pasteur Chakamou, mais normalement pour le moment c'est Abraham. Pasteur Abraham. Tozui acte, nakanisi greffier azali awa. Mama Sarah te pesi mbote. Mbote papa Semben. Boni, kimi ezali? Kimi eza na ngolu na nzambe, nzambe tobatela. Libota ya musuni pe ya molimo. Eza kitoko. Makamu nyonso ezokende bien. Nzambe azwa lokumu. Tokei ko yamba ekipe oyo eza na biso kati na oyo esika papa David topesi mbote boni kimia ezali nzambe azwa lokumu topesi mama Beya mbote boni na ndako kimia ezali na ngolo ya nzambe azobatela esengo ezali nzambe azwa lokumu to pesi mama Chantal mbote papa Semben boni na ndako kimi ezali na ngolo makamu nyonso na alima eza na place nango ezo place nango mutu akolela aza te nzambe azwa lokumu mama Marie Jeanne to pesi mbote boni kuna na ndako kimi ezali nzambe azobatela papa zana kimia doléance te bana tu kitoko nzambe azwa lokumu mama Deborah topesi mbote papa Semben kimia ezali bon wana kutu ngai moko nde mutu na ko témoigner bon soki okoti doute yo kaka me kuna système ya bonane ezorenye to kei kopesa mama Melanie mbote papa Semben kimia ezali papa boni na ndako kuna na ndako tozo continuer ko sepela ka kimia ezali papa aza bien oui papa aza bien aza servi azolela te na air nyonso peut-être que oyaki kaka kokosa biso na 10e anniversaire après makambo esi ebebi déjà kuna nayebi si oke kala mingi te tozokende 12 ans
que makambo ezokendaka bien. Nzamba zolokumu. Mama Hortense topesi mbote. Mbote papa Sembe. Boni, kimia eza? Kimia ezali na ngolu ya Nzambe. Nzambe azomonisa loboko na ye. Azomonisa. Nzambe azolokumu. Mama Aimé topesi mbote. Mbote papa Sembe. Boni, kimia eza? Kimia ezali na ngolu ya Nzambe. Na système ya ba militaire to na système abonane. Na ndako ezala na kimia ki militaire ezala na musala. Ah. Wana penza oko expliquer biso yango bien. Fidèles téléspectateurs, na banzi boye bomoni ndenge nini équipe ezali composée. To sepeli parce que to loba ke toza libota les chemins. C'est-à-dire que tozoye bana ndenge ezali place nini ezotanga to sungana to tia mastic to changer tol. Ndenge moko pe na yo. Si gestion na yo na numéro oyo eza affiché to ezo défilé na bas de l'écran eza importante to remarque na yo positive ou négative ko hésiter te toza ba parfait te tozo meka kosala mais siko na libota makambo ezalaka ebele makasi kufa ezalaka kolia ezalaka botama ezalaka ba mariage ezalaka esalaka bien nde ambiance awa boye mitema ezo toka boye basoki eza nini moko na biso mama na biso Sara anniversaire na ye boko imaginer esengo nini ezali awa toko oyembela ye mwa nzembo joyeux anniversaire mama Sara, joyeux anniversaire. L'amour, Botama et l'amour, Botama et l'amour, mama Sara, Botama et l'amour. Maman Sarah, gâteau de rouler en aussi sur les chants après émission. Gâteau de prochainement. Eh, atabino moko. Atabino moko. Bon, ça va. Le voilà, on l'a kibiso tondimi anniversaire ya Nyongo. Mais faut bongisa maman hein. Faut bongisa. Oui, prochainement parce que na préparer à côté, on va faire le bagage. Merci beaucoup maman. Nzambe abakisilo mikolo ebele apambola yo. Musala o tozo sala eza musala nzambe, nzambe amona yo. Avenir ezala ya malamu koleka. Na boye tokeko zongela sujet na biso. Bobengaki ebele, bokomaki ebele na oyo tozwaki sujet comme les meilleurs et les pires. Les meilleurs et les pires. Batunyo se baloba ngo na facilité. Mais est-ce que ça les makabongo? C'est par là parmi bino ba téléspectateurs bon préférer que ezonga parce que bon c'est mitigé hein, en tout cas côté wana ya na ezali na ba oyo bazo respecter ba respectaka yango de leur vivant mais ezali na ba o mususu pe etikala ka ba slogan sans que ba koka kosala quoi que ce soit et pesi moi conflit moi confusion ndeti na tozongeli na kati na sujet oyo. Alors pasteur tozongeli susu les meilleurs et les pires eza moi makasi hein si gens eza moko hein eza moko parce que normalement ils a été que ils ont inversé vu que zo ba que le meilleur et les pires voilà nous en tout mesana kolobelango celui qui est en bas balingana eza pour le meilleur et les pires bolamo na passe bisengo pe passe ya monde to ba les meilleurs et les pires mais ce que ils a pété pas na koloba ils bossaient à état civil ils bossaient à pasteur ils bossaient à boti mais pendant que vous kisango ndé maman alikam les meilleurs et les pires pour mes années faut trop kisango parce que même tant que bolingani bo comme famille ils ont un verset moko to kotanga awa oyo la bible était sur comme les meilleurs et les pires donc pour pendant que ceux qui montent
oyo bazomona kola mabe na kati ya makambo ya famille parce que tant on va ne beaucoup mutu mo comme les la famille. Timothée, dans 1 Timothée chapitre 5 verset 8 lobby, si quelqu'un n'a pas soin des siens et principalement de ceux de sa famille, il renie la foi et il est pire qu'un infidèle. Balobi même quand dans la famille pamba, ceux qui papa ou bien maman a eu charge, a eu soin ba oya été. Soin c'est-à-dire par exemple que moi samba ba balani, je suppose dans le sens wana que mobali azana difficulté, azana passe azobela. Yo aussi soin a été. La première année, tu sais que tu connais maman balobi, puis pas ya papa, ba kima ba maman na ba hôpital tant ya passe. C'est-à-dire aux comme plus pire, aux comme ya mabe, muntu mabe, ou le kana muntu oyo ayi binzambete. Parce que on te moi même ba tous ba sambelate, ba yi binzambete, mais azo souffrir na mwasnaye. Azo battre le mwasnaye, azo battre le mobile na tant ya passe. Mais ils a passe pendant que un chrétien, muntu obengi mu Kristo a sunduli conjoint na moment ya souffrance. Parce que tant que meilleur ezalaka bato bazana esengo ndenge na moyo babiso balobaka yotikolo bakanga lobi mais tant que bozaki na kati abondance izo simba là maso zo betamate c'est pourquoi on a mingi tant ya pire tant ya passe makasi des temps où toujours belana que vraiment tout yeba ko surmonter ba problème ensemble dans l'amour na kati ya mariage tout yeba ko supporter moninga tant moninga a commis faible. Le barake, mais vaut deux personnes qui mutu moko. Tant que vous avez balé, so moko quoi biso saini a tomboli. Bozo sungana. Abozo sungana. Mais so par exemple yo mobile okena na musala ba bengo na musala. Tant ozongi sa moi na déjà tant dans le cycle baté, avant de préparer bisaka na zonga pas na bango. Le monde déjà quelque part, oye asimba yo mana libulu, ya atiko na. Azo dindisa yo. Donc comme peu maman peut à cause de la azana problème ya santé. Bien problème moko attendre que moko ya faire bamba monsieur va faire parce que moi ça à ça comme ça là alors sur mon temps mon salaire moi c'est profit va faire moi c'est baby il peut asundoli dans sens wana ndé bazela que il faut tout lingana pour le meilleur et le pire. Maman Sarah, les meilleurs et les pires ezo loba makaka ezo continuer kaka koloba Jabandi oyo izana ni to sala ki la fois passée oyo za deuxième façon de la sujet à les meilleurs et les pires. Papa Sembene, tu n'as pas qu'on peut les bander les meilleurs, ils allaient bander tout maintenant. Mais pire, il y a la quantité. Il y a qu'à partir, il y a Makambo qui est dans le Nana. Makambo, les bons dans la minute, nous aussi maintenant, les Cambo est allé bon. Bon, papa, ton maman, beaucoup gérer bon. Okomoni papier mususu ya ka partir ya makambo mususu oyo ba couple bakutana nango omona papa asala musala na ye azwa mbongo minanda na ye mbongo ne koma ati mauvaise gestion nanda na ye koma ati tant ya kopesa mwasi na ye kuba solo la boye couple dengezana tawa nezana ako pesa ye te ako senge mbongo na ye omoni te ya kobebisela ye papa sembe omoni tango barbi 1 plus égal 1 si oyo ezali 1 plus égal 2 papa soka zimbongo ezaya kokende ko sepela na basi mususu monke mama za mutu de fait azovanda kazo supporter lobi kuna ndo moni mote metondi nde lobi kuna moni makambo komo dele ndako ne komi bonolo e komi o ngai kutu ndako na soko kamo susu te ni e ba donc to ba ndani malamu mais babe esa nini ekoti à partir ya moko na biso entre maman ou bien papa moko a BBC na biso mi bale mutu moko a BBC tant mutu wana BBC modèle wana azo yeba pe ko reconnaître te ya sani a BBC c'est que maman il a le bon tout papa maman il ka sa to ba azo lo ka ba raison bazo pe se place na ye azo pe se place na ye tant ya ko pesa muninga papa bi tout mona ka makamba papa soka binya ke musala banda tongo ti 23h bwana ba biro sala kana zi 23h papa ça n'entend tout le monde a catégorie que tout ça va africain tout le monde a kana poto moni maman ça n'a pas ça kubota papa qui est dans l'hôpital azo c'est la mwana na ça nini abota mais ça na ba couple mususu papa tina ndio ko kubota bana na wana onyo kwa mimi mokoti ata onde nini etaliete ayebi ka de lo mo papa na biso da to ba na bande tu sais pas si na be nga sala comme ça là na pesa ka mbongo mais justement ngai musana ngakoluka mbongo yo musana okobota bana
c'est-à-dire tant nazoluka mbongo tozana yo te tant mpe obota bana zala yo moko. Mais papa kokosana te koluka mbongo mwasi mpe akoluka mobali mpe akoluka affection nde esala te bato bazala kimia bazala malamu soki lisika affection eza te okokoya mpe na mbongo wana milio yo mona yoka nano teke na ntango ya banini eleka kala toyoka mpeke mwasi mpe ya ministre to mokonzi moboye abize na bana misala abize na bachauffeur mpo na nini mpo papa azalaka na ye te ta eza te soki ake mosala ake na ye siko mama ntango ozotikala amedite ata mabe moi de fait méditer ma vie mon azalaka te ekotisaka azo se sentir abandonné azo se sentir abandonné ekotisaka pire ndenda kwa ne koma kabololo ndelo be bandaka muke tinde oki libala mobiliza na kasi mais maman Sarah nazano na yo mais ba constat batu basali na ba remarque ba pesi biso babi ke mama tangu libala eza sukali tombo mutu akoyeba te soki libala eye ebandi bololo mokili mobimba bayebi ata ebandika na un jour mokili mobimba fo bayeba mpona nini bino bamama wana sikoyo balobi na biso bamama bino bamama nde tozalaka bongo papa eza tous les deux côtés eza kaka bamama te eza tous les deux côtés eza na bapapa mpe batongaka makasi bamama mpe baza nini batonga komoni mwasi na mobali bazotongana mwasi ake kotonga mobali mpe ake tonga nini mwasi eza tous les deux côtés papa omoni eloko wana nde balobi ke ntango bisengo ezalaka mabe elobamaka te mama akoloba te me ntango ekomia bapasi mama akokende kodetela basolo ntina fami na ye balibo wana eza mabe mama aza na temps nyonso ekolamba ngombe nini ekokabola nga na yo eloko moko te alambi soso eloko moko te bapiaka te banzala te maladi te papa lobi azonga kaka 23h mafuta emati bato nyonso bayebi ke oyo azongaka kaka retard mais quand même il faut papa omoni eloko na okolo bango omoni libala ezali 1 plus 1 c'est-à-dire totambola soki ke papa ela mosala ebongi mpe baweekend obimaka mpe na mama okolakisaka mpe affection amour mama boti amoni mpe ke papa mpe na maternité mpe wana duya mpe omwana eza biso libale mwana eza yenga moko te mais faut bon comprendre mpe ke bapapa mpe bazala na bacollègue na mosala bacollègue ya mibali na ya basi parfois balingaka te okutanaka na bamama ya ndaku bamama ya ndaku baleleka zuwa mingi parfois yango wana babimaka na bacollègue ya mosala mpo mama awa omata mafuta awa kosimba collègue ya mosala papa mosala ekokobeba mosala eza mosala libala na yo eza libala na yo collègue na yo ya mwasi okokozala kopasaka ne journée mobimba koleka mwasi na yo moko te mosala eza mosala mwasi na yo il faut azala vraiment ami na yo ya liboso nde mwasi na yo ntango ozongi mosala il faut kozala pembeni na mama po nyonso ezali papa omoni libala eza eloko vie mobimba vie eza mobimba vino mobimba foko nde tokozala ndako koentretenir mpe bolingo wana na biloko ya mikimiki mama boti amoni papa mpe aza kosherir ye mais ndenge ezalaka kaka nde ozomona ke ere wana libala ekozala te mais pire nde molobi koba mama mosusu bazalaka komo kokende kolobaloba bon wana eza mpe erreur soki mama amoni ke pasi ezali eza malamu te kobisa basekre ndako fo kobombaka basekre ndako na yo na kobotela nzambe. Maman Chantal oza na parole. Merci papa Sembe. Nana otuna question na ngai ke pire mususu ekomisaka papa azolokota mbongo mama azolokota mbongo na bana mutu akopesa conseil na muninga azate mwana soka lokoti na ndenge na ye alie papa soka azwi akoya nango mama azoconseiller te eza malamu to mabe. Deuxième question na ngai papa na mama baswanaka na miso ya bana bafinganaka na miso ya bana libanda bato nyonso bayebi ke papa na mama baswana. Troisième question na ngai ezali papa mutu soka aza na pasi to aza na mbongo ndoto elakisaka mpe vi ya mutu mosusu alotaka te olakisa biso ndoto elakisi. Merci pasteur. Mituna eza misato. 1. Je suis en mbongo. Mama soki azwi mbongo papa azwi mbongo to mwana azwi mbongo mutu na mutu donc chacun pour soi. Gestion collégiale eza te. Deuxième question, respect mutuel eza te. Ba conflit nyonso ezala régler na biso bana. Et puis troisième question,
expliquer biso na ndoto eza na place nini na vie ya bato. Et vous savez gestion et na kati ya ndako. Normalement tant tout na kati ya ndako le bosso moni papa aza responsable. Yende montu liboso oyo asaka musala pe etant on asali musala aina mbongo na ye il faut ba coopérer na mwasi na ye. Moi ça va pourquoi tu bring bacha mon papa ko responsable parce que maman des fois azozemi azuta ko bota tanyo swana à cause de temps ya repos papa ne mutu asaka mingi ata bosso ça va faire moko papa ne mutu za la mingi na bamusi na boko. Mais peut-être arriver aussi que maman paye asaka musala quelque part na ba mikili mingi ko na mboka na biso et comme maman ba ma peine attendre que travailler. Mais aussi que ceux qui bougent ba salaire bo vandi bo réfléchir ensemble. Ils ont la papa, ils ont la maman. Beaucoup dépenser bon on a bino na ndenge désordre té. Une fois beaucoup dépenser na désordre, ça sur famille té. Famille baza bato baza ensemble, bazo marcher ensemble pour trouver solution à vie. Mais moi na aza mutu mususu. Des fois tant moi na za pas bot na ils attendent moi na za moké, batang c'est ba classe, ba ça ma nyonso. Mais ceux qui moi na comme pe ko zo mbongo na yi. Il est azo travailler, ba ko guider par les parents, mais c'est son argent. Nous, on peut pas obligé à contribuer à la dépense de la famille. Non, il n'est pas obligé. Mais ceux qui ont un au moins. Ce n'est pas obligé que moi, moi, par exemple, à 22, 23 ans, 25 ans, on travaille quelque part, c'est ma classe, au salaire, il y a papa na bango, maman na bango, au risque que tant que là, à côté que moi, c'est un andako, et que le salaire n'est pas maman na bango. Moi, c'est un sécurité. Mon collègue ça marche, maman, ce qu'on a un salaire, ce qu'on avait, c'est pour moi, c'est un gars, mon boulot paye bimi. Kanda et bandi. Kanda et bandi. Donc c'est pourquoi moi, moi c'est à moi nanae, aïe voler un bon à moi nanae. Yo moi soyez voler un bon à moi nanae. C'est pour éviter tout ça, c'est moi na, tu vois un bon nanae, donc on peut se conseiller, mais c'est son argent. À soutenir, mais c'est ça va. Oui. À quoi soutenir bino, à quoi payer bino, mais on peut savoir conseiller, c'est votre argent, il faut garder c'est votre argent. Mais tu peux te payer le solo, les ambassadeurs, mais yo moko moi azala capable de payer pour garder bon on a yo mais aider aussi la famille parce qu'il faut honorer les parents. Na kacha ko aider bango. Ce qu'on a deuxième question ya maman à lobby que obi ele ko na ezali ko munene. Ce ko tali il y a plusieurs raisons. Vous savez que ba mibale belé bazala séparé na basi na bango mobala comme esengo ke na musala akosala musala ata musala esili ata azangi pasa mokende akena kwembo ko ya bana ta sans été azela erekende pour que asa ni akoma na ndako ne pour c'est quoi papa bible so ba clair nzambe tango akilaki mwasi na mobali ayebaki ke batu oyo il faut mokunzi azala na kati na bango c'est seulement des personnes mais alors que toi tu es chef toi tu dois être soumise à l'autre nzambe yemoko apesi bitambi yo to saye yo oza mokunzi na ye so yo ata oza mokunzi linga ye sala nyonso ki bokunzi na ndenge ya bolingo il y a des fois au vandi na madame na yo ndenge ba jeune marié tango babandaka obandi itali solo moke boye ya moi oui aza ata na butos na ndenge bosolola déjà au moni même ndenge lobi ke sorti ba mususu mona ba mina nzela ba komo na kati ya nzela na kati ya balabala point ni baswani tango va pas lobi likambo maman alinga la kise ke ya yebi alors papa bien c'est ngande papa yo bi te ngamuntu na yebi yo uninga mwana mke poko sangai déjà personne ne peut ça mobo na kati ya causerie ya mwasi na mobali c'est que mwasi azala na butosi mobali azala mokonzi na kati ya lisolo c'est-à-dire moi je connais un monsieur tango azala mwasi na ye mwasi ça lokuta ozoko ça juste lokuta lokuta déjà mwasi ba comprendre oui et pas na ye aza moto lokuta ni na koyebi c'est sous nyos na bazala mensonge akomo ko préférer aboya ko betele masolo atana yebisie oui alobara ke eza lokuta normalement ils ont que ba maman baza na esprit na ya soumission que tango waza ndako alebala comment ebani bongo ni bobunda pourquoi parce que papa lobi pour nini moi sanga na ndako bana na bali yo ozaka désordre boy ochebilo ko na désordre bali na ngana za moi sina yo bilanga ta bien zo ba bana ba vandi na sina lobi esili OK le mule loko wana ochepembe pour moi muso eka mbala moko na miso bana wana le muso ngaso na miso bana déjà une fois yo sali bongo olukisi ko yoka sona monene siko parce que ozo tindika normalement basala mibali bazama moté mokose o tindika ya asimba touche oza mobali ndenge nini utika na vai na bana usanga ke biloko eza en désordre ozo manquer na respect na miso bana
Déjà, une fois le but que le but n'a pas mobile, ok, vous avez manqué un respect, ça dit que vous avez manqué respect à monsieur Abana déjà. Et puis après, on a été pas n'importe quoi que yo comme gang les avant de kimia. Non, c'est moi ton mari. Allez, déjà, moi te dis mais une femme soumise, je connais des femmes. Moi, c'est mon corps, à Bala Nambali, mon corps, Bala a divorcé à base pour un boulot, bitumba, chaque fois à base. Moi, ça veut dire que tant qu'il y a un Bala, mon colombo, a dit, il y a bêté, maternelle, qui n'a pas qu'il il y a vendara kimia atiki mbala mwiki tuka ya finga bo ya répondre à été mbala azoka maé mamu yepe azupe lokola comme ça lokola ye moi finga susuye ezalité mais yoza moi si azoba parce que mbala azobas ngane moi ça yepe ozaka mbala pe azoba déjà une femme qui parle comme ça na moto ne ba mama ba papa si à côté la rabi sauter bamba na ngai vraiment il faut boto ça le bananza le bébé femme soyez soumise. Donc une femme qui répond comme ça à son mari, l'homme, pour ça, n'a aussi là, il va dire, yo manqué de respect, yo manqué de respect, comme il ah, yo pesa au. La banque a flammé, la banque a payé. Ah, c'est quoi le côté qui est arrivé au côté. Écoutez, le point c'est quoi? N'oubliez pas que dans le mariage, la soumission, la personnel, oui, c'est des choses différentes. Vous devez savoir que quand on dit femme soyez soumise, la femme est soumise seulement à son mari. Collègue à Moussala, à cause de la soumise, c'est pas non, yo, ça moi si, faut tout ça. N'est-ce que dans la boue. Admettons qu'on a croisé moi si à frère Nanga. Vous avez papa David. Si on a croisé moi si à papa David, c'est moi qui lui dois du respect. On appelle moi son respect. Moi son a coupé sans père respect. Mais jamais à cause de se soumettre les pananga. Mais pasteur, c'est là parce que na zomo éclaircissement. Oui. Et ça bande comme ko baloba banga babukilo to sa basemeki et puis eloba makamingi. Donc lingolo bake moi si ya libala azana droite ya kotosa basemeki. Ouais. Soumission wana et pas basemeki. Oui. Est-ce que une femme mariée est obligée, elle est tenue à se soumettre pas basemeki? Non, selon la Bible, on demande à la femme mariée de se soumettre en toutes choses seulement à son mari. Seulement à son mari. Les autres personnes, la femme mariée leur doit du respect. Donc moi, si elle est là, à couper ça papa n'a respect. Moi, si elle a coupé ça n'a respect. Donc maintenant, zaboué, les qui n'a mobile, moi si n'a ya zawana, na pesi mitindu, à quoi auto saté. Te au couper ces mitindu, nous zawana. Ceux qui ont eu un non, au coach n'a biloko na mesa. Ceux qui azana prêt pour la voiture là. Donc il n'est pas tenu à se soumettre. Il n'est pas tenu à se soumettre parce qu'il y a une femme d'autrui. Donc oui, moi si on comme une femme mariée, moi même ba grand monsieur, c'est-à-dire ba tout ce ba classe, ata ba semble la rater. Au moins la femme mariée. Moi on tous ça ni apprécie respect. Oh moi si ya bato. Donc mon toko mundana yo papa semaine abeto makofi. Mais ceux qui moi si na yo o bali a poussani ça c'est la femme d'autrui, c'est une femme mariée, je dois dire respect. Mais yo kolo moi sur du coffre. Mais à ce qui concerne ta femme, on a madame, c'est la femme mariée. Nous sommes en ayo, tout ce mais si on a moi à la télé, là je calme, ça c'est la femme mariée. Je ne peux pas. C'est pourquoi dire respect. Il faut mettre au respect. Donc la femme mariée n'est pas tenue. Il y a papa n'a bien aillé. Sur la main de l'amba. Non, le sur la main de l'amba. Quand on a chambre, on a le groupe de drama, on a au chambre. Papa, vous voulez dans la chambre, vous avez non, le bingani, vous avez un bal. Et papa, on a ça, tu peux me rappeler, on a ça. Pour moi, moi, ça libre. Il y a tout ça, on bal, il y a toutes choses. Mais la femme n'est pas tenue. Il y a pour. Même mon mari, linga, moi, c'est naïo. Mon bal, il peut obligé à linga ma casse, sa femme. Donc, moi, si je suis non, on n'a pas obligé de combat. Donc, la Bible n'a pas dit que bande combat, moi, c'est non, non, ça c'est autre on n'a pas obligé à la bande de combat. On peut pas lingayote. Si vous avez un problème. Alors, pasteur, avant que vous soit troisième question, tu as expliqué à nos téléspectateurs que tu as toujours un sujet, il y a les meilleurs et les pires. Mais, comme
sujet photo développer pour que éclaircissement est là sans qu'il y ait des zones d'ombre et puis incompréhension. Donc, la troisième question, maman Atoni ndoto nakati na bato musala nango nini. Normalement Bible zoba ke na mukanda Job alobi Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Bato batiaka ekate mais nzamba lobaka mingi des fois na kati ya ba vision mais tout moni ke bato mingi ba mona ba vision bato so bazana ba don wana ya ba vision ya komona makambo alali na butu nzamba lobele likambo. Mais il n'est pas, tout le monde n'est pas toujours obligé à commander un makamon à bandoto. Bato mususu lelo à cause de la bande boye, oui il y a mona, zamba pesi vindote pe bato mususu. Ba yo ko yebisa ndoto na zamba tali siso bo pona yo boye. Et salami na bo mo inaye. C'est-à-dire bato mususu ba mone lié. Bato mususu azaka ye mko muni, mususu ba mone lié. Ndoto normalement ezaka moment oyo nzambe alobelaka bato. Mais moment on a il faut faire attention. Exactement moment on a pe muto alali pongi. Ceux qui azana nzambe penza pembeni te de mon père ko ile pe ndoto ile pe ndoto mususu o ezali contraire ya nzambe ce qui veut dire que bandoto nyos to monaka il faut la juger comme nous juger la prophétie dans Mukanda 1 Corinthiens 14 verset 27 28 lobi prophétie il faut la juger c'est comme ça qu'il faut toujours juger bandoto na biso. Il y a d'autres personnes au fur et à mesure à kanisi ndoto nous avons déjà possédé Asie possédé bien à combien va courir dans le monde de la sorcellerie sans le savoir. Il y a quand même dans mon indoto et on a mon indoto vous avez fait mon toujours les misuni tout ça ma personne na mantaba na kanita ba moto et comme il y a plusieurs fois avec on va pas passer parce que non aux alliés na ils allaient ndoto te ezaki ndoki. Moi je connais une dame aibo ya jibeta ndoto na tout le monde na ndoto na salibo tant moi c'est ndoto bu moi na ya kufi moi na kufi car textement ndenge ya monaki na ndoto. C'est-à-dire tout simplement de toute façon bandoto somo ezan ndoto te ezan makabozo vivre dans le monde à ténèbres. Donc ba mieux dans le monde à kindoki bozo loka yo kazi ndoto. C'est pourquoi il faut beaucoup prier pour que ndoto ozo mona yo te pa na nzambe pambate Satan akoya na ndoto pe azui longi ya mutu mususu baduso kansa na munye longi na ye ekoza peut-être mutu ndoto na yete comme ekoza la ye à condition que oza la mutu moko oza na Saint-Esprit pour que mabozo mona za bien suivi na nzambe. Pambate ngama ba mususu baza na ba mususu ba komi ndoto na bango et comme très développé chaque jour ndoto oui il faut faire aussi attention ba mususu ya ka boya à partir ya mutu mususu des fois azana problème ya maladie mentale sans le savoir abandi ko mona ba ndoto c'est compliqué ils ont biloko moko zo batina te des fois mona ba passa ba ndoto ba ina machete ba banga yo ko na biso za ndoto na ndoto masa za loka donc ba ndoto mo ba besoin ba so par rapport à la Bible ils ont logique té et comme si on était à posséder ou bien à un problème ya bitumba ya mulimo ya maladie ya mulimo. Alors maintenant en réalité ndoto normalement importance nango ekozala nini ezali ndoto eza vision eza la prophétie et eza la boussole eza kola étage kota somaka moko na fitir na mozo ya liboso pour atumi bomona ndoto moni pe esali pe se réaliser même eza na promesse biblique balobi mulimo na nzambe kozala na bino ba mikolo ba kosala ba ndoto ba kosala ba songe ba ndoto wana ba jeune ba komona ba vision. C'est-à-dire ndoto umona Abraham bakuta na nzambe na ndoto sote ba mingi tous les grands serviteurs de Dieu ezaka à partir de ndoto nde bakuta na Joseph mobali ya Marie bakuta na ndoto umona na nzambe. C'est-à-dire ndoto ezali une façon on nzambe alobaka ezali soki vraiment yayo ezali ya nzambe ezali c'est une bénédiction ezali donc moko munene umona ba ndoto où il a bien où il se réaliser. Maman Mélanie. Merci Pasteur pour la parole. Je poser question et tali côté papa à répondre à biso. Nalingi na yeba pona nini ba mibali na biso soki mama azobela bokoti hôpital mibali bakiparate omona osala makambo na ye oyo alingi akoya ta mosusu par semaine ata une fois mais yo ozobela vraiment gravement malade na ntango wana ezosenga mpe omonaka ata présence na ye ye azoya te. Siko na ngambo ba mama soki papa abeli omoi mama natana moya ko kanga suki ezate mama mitiki exemple moko na kopesa ya couple moko na yebi papa azui problème papa akweyaki azotambola na nzela akwei azui problème ya mokongo
bavandi mama nyoko mi bakoti hôpital basala à peu près une année mama azalaki kana ye ti bazongi ndako ndenge na oloba boye mama akomi oteka mpo ka aliesa papa afuta ndako mama asupporte bavandi kasi couple mosusu nayebi lisusu babalani babotika mwana liboso mwasi abeli liboma ntango tooloba bazala lisusu te kaka na un mois mwasi abelaki liboma mbala moko famille ya mobali batelemi o mwasi nini obali mwasi mabe mbala moko libala epanzana ka mwana kutu ntango tooloba aza ata na ba 6 ans me papa na mama bazala lisusu esika moko te ntango mpe mama ake famille na ye batamboli na ye mama akomi bien siko mpo na nini bapapa basupportaka biso te kaka biso tosupportaka bango. Pasteur nayebi ke tozoloba awa en public toza suivi na bato ebele mpa bapapa ebele na bama ebele oyo bavivre makambo tozoloba c'est-à-dire ekomanke te quelques personnes oyo bavivre makambo oyo balanda biso. C'est pour vous dire que na bato balanda biso okomona bapapa mosusu mpe banyokomi na basi na bango bamosusu mpe basundolaki bango moni ba mama mosusu mpe banyokoma na mibali na bango bamosusu mpe basundoli bango mama ayebaki ezaka kote moko te. Par exemple amoni na majorité basi bazaka mingi très attaché na basi na mbele na bango na ndenge bakelama motema ya bolingo ya mawa so mobali azobela aza pembeni asokipe na mobali azwe en charge makambo mingi wana. Mais bamibali mingi bazaka des fois pour se détacher sur moi ça zobela azo préférer bato soki notala mwasi na ye atindi bato mosusu ndeko na ya mwasi tout ça boke notala ye atindi parfois ye aza ofure au problème kango normalement ezala boy so tali na logique des choses même temps mingi bavandaka komona ke mama atika mingi na ndako aza na temps nyonso ya s'occuper na bana tout même papa avant abela avant souffrir maman va s'occuper na ye donc ezala quelque part na kati ya mosala salaka. Tant que papa a bandit kobela nanda. Après on soit à azobela bongo, azaka na ba moyen, des fois il y avait des locataires, ya banda ko basomba qui déjà mon bongo ezobima. Ou bien ça qui va faire moko boye mais ça bongo ya nanda. Maman ce que kuna maman déjà azana appui wana, azana facile que nous va na hôpital pour songaye, abi ke biloko bazwa mo eza biloko mobile nanga na songaye. Mais peut-être arrivé que papa pétant azobela, maman tant azobela, papa moyen tika mosala kufa ezalité. Il faut des fois à kena musala tant que musala peut-être musala malamu avec besoin de paix mais papa maman ça a raison na mona paix makamona mingi en général plupart des papas en général donc mais vraiment ba maman mingi paix ba sala paix yango na mona mwasi asundola mobile kwa beli liboma na mona paix mwasi asundola mobile na hôpital na hôpital général na hôpital ba malade moni mibali bele balali wana bino mwasi abwaki comment sumba boya komila na kokoka été asundoli na mboka ba infirmière akei na monango plusieurs fois c'est une bonne ça on a hôpital mboka ba soda na ndolo na hôpital na kuti pa mboka zobela c'est ça que mwasi asundoli wana mwasi akimi akei pourquoi parce que azobela donc makambo ils allaient vice versa les à côté mon côté mais pour un homme mobile wa sambela wa ibinzame na ba chrétien jamais akoko boire que ça moi sinaye ata belle maladie ni akolinga a souffrir naye parce que c'est pour le meilleur et le pire ya mwana il faut anyo komana moi sinaye pona mwasi oyo ayebi nzambe akoki jamais kosundola mobile naye mais makambo ezala mingi quand tout so bakemite mais ça yemi ekese Maman Sarah ba maman bazalaka plus attaché na ba papa et par contre ba papa ba sondolaka mingi ba mama wana zande mama na bikamu wana mama na bikamu surtout kina biso na côté o ba mutu abeli liboma o bona boyi na obali na hotel na ushikolo bango awa ata ba malaria pamba o malaria yobela ka malaria o chuko na ndao awo tu na kokomela kisi affection ezati wana ba papa nandimi yango te mama ai en tout cas wana mai nandimi yango azali ezele bisusu bazala bango pe ya bien bazali mais ndenge passer au chikolo bakeza côté ni balé mais constat ba papa nde en tout cas batika pour s'en fouter c'est l'équipe bon ba s'en fouter na tout au fait c'est pendant la zoka douleur
nazo capaz ya dunia tena hivi sana na simbele okondima asimbele okondima kambe papa na simbele okondima zamba mepeza ezale mabete papa ozo teta mwasi nazo bela onipe kozala ba chérie lié pe papa bazana posi ya mais siko tangu nini ya okende musala tokiselanga mai papa ata congé ata za na congé okuti epeza afandi libanda azobeta damu to azobeta masolo yo na kati ya ndako ozokemba kuna selanga ata mai ya ti bazalaka yakuta bazana bango papa baza pe yake bazali mai boyeke mai ya ti yango oyo mama na servir oti baza antuka tokena musika toza ebele makasi mama Sara kote wana toza ebele makasi tosala yango mama Debora ye wana obebi nayeliema natieli mai na douche natialeli eti kote wana bobo incrimine biso nano mingi te tozala bakawana mingi papa mingi mona mama aza na posa peke moni balobi ke parce que ochokolobela omwa kozala mibale eleki moko tobalani toza deux nazobela malaria façon ezobela douleur yo oyebi te papa yebi kaka fandi kaka na bidino azokolo oyoki ndenge nini minakisi mais azosurveille même pasi ya kobota pe ata pasi ya kobota omoni atiki yo na pasi ya kobota oyoki abengi yo na telefone o excuse nga bameminga tokomi place boye lukaka moninga moko atiki yo na hôpital ya minene te ya mutu oyokona kotolobaka ya mike na kati na couple malaria kaka bamalage kaka mike oyo mama oyo bagripe ndenge ozobeta bato okoza na gripe wana mitokiselemani soki lokolo kotambola te yo moko mais mama Sara entre biso moto azalaka na service ya kotokisa mai eza yo te azobela otama ya moto eza mosala na yo yo ntango papa azobela yo okende kosalela ye te na place na ye na mosala na ye akende osala ye tosalaka Faut attacher na ye so sobelo yo po ya kobela il faut ça distance quelque part sikoso ki ozobela no bana kozanga so makasi ko il faut tele la musika va même que vraiment ozoyoka ndeni ngande mutu na kimambangu ke na somba kisi na pharmacie soko na attacher na yo maladi wa ndeni kozwanga donc papa tate akomona na poko yele ka koto mais oki mama chante ndenge kaka ndenge ozobela wana na mpo basala nini koto kuna ebelaka te malaria mais kuna ezobela te oza nde na malaria mais kuna eza mobimba ezobelaka te siko ata yo moko mama ntango basilisi kokamola yo mwa récompense ezalaka soki basengi yo leka koto mabe to malamu malaria wana tunoka akotuno kilesilaki pena eza problème mama azobela kirenana mokolo esili papa yebi teke mama oyo alandelaka kiri ya mama mais papa soki abeli mama azolandela kiri avandi na nini azopesa ye tolo bana na mike wana ke vraiment toboyi te bapapa ya bien bazali mais bapapa erreur wana eza monene il faut tout bamama mpe baza na mposa affection na bela ata malaria nano mposa mpe papa atunelenga mwa ti mama okomele ti alesi ngai nga mpe na nde alesi yo mpe tosalaka ngo papa aza na makambo ebele na motu koto na mosala koma sete ya koto oyo ozobela tosala ndeni moto azosala mosala na exemple na kati no te lokola mapapa azali na soda parce que kuna babenge na mosala ya biso mokonzi na bana mosala te mwasi anga azobela c'est ce qui n'est pas possible sikoyo soki ye nde azobela sikoyo akosenga na mokonzi na ye ye azobela kasi soki azobela c'est mokonzi soki azobela ye nde moto azobela ye nde moto azobela omoni etalaka mpe bahumeur ere mosusu azotala oboya akosa
omoni ntango sikoyo ye alobi ozokosa yo olobi en négligé yo parfois aussi bahumain gestion wana mpe ekontaka etinda moninga peut-être akomettre problème moko eya kokoma lokola erreur asali ça arrive aussi omona ye aza na ye mpe bien boswanaki mpe te boza na bino bien mais yo obeli kaka ekomi sikoyo makambo azokifo oyo te omoneka mosala na mpe etangamaka kaka mosusu 16h mais papa ozonga ndako 23h moto atikaki mwasi na ye azobela ubi atikaki na maternité mwana mpe abotami papa azonga akozonga na ndako afante mwana wana azozela bafuta maternité munganga wana kwa sokipe na mwasi wana ekobafuta mbongo papa muntu azosala makambo nyonso wana azosouffrir mwasi azobela tika na bunda nafuta ta mbongo ya nani ya munganga na sanso bamama bazobosa na place wana papa baza mingi okipe na musala donc tika alobi atikala na kekuluka mbongo atapele zate kasi mutu azobela bana obenga te pasteur bamama bazobosana ke papa bafutaka ye le 30 yo oboti le 20 est-ce que aza na mbongo donc faut abeta bakope siko 9 mois mobimba wana kalikile ezalaki te non wana nyonso mpe fo kotala parce que mbongo nyonso ya 9 mois wana esombi biloko nyonso bilamba ya mama bilamba ya mwana et tout mais maintenant facture ebimi na hôpital plus que prévu ekoleki kutu na salaire oyo azozela fo abanda kobeta bakope asilisi 16 heures mais fo amona kingandi tia kobima 23 heures etango azotambola wana aza na tante ya kobimisa telefone ya kobenga yo ayebi ke oza na ndako akoka komona yo na ndako atala siko question na ngai siko so papa mpe aboyi biso mpe bamama tosala ni ye mpe na butu na si na lembi donc bango mpe bakosa papa alembi na musala faut comprendre mama mpe alembaka mpe na musala tokomi kosala papa azosala mwasi mpe azosala bamama normalement ndenge nzambe alobi moninga apimela moninga te eza na mokanda ya 1 Corinthiens 7 bingi bamama baza na bizaeli wana abaisokaka ko azoka bien te c'est-à-dire sokebi te ok na ali wana ti pendant osuboy 1 mois 2 mois maman yokaka bien te alors déjà bizaeli wana ko pa ba oye na 20h ba maman oye na 20h asali mingi papa ni nasalaka 2 mois bakomi 0h 5h tala papa 5h alobi na butu papa ke musala ata ye moko musala kuna pedi susu tu sais que agent militaire bapese musala makasi travail bayebi saison telemi mokolo mobimba pike alemba te auti koya lokola yo compliqué ke sima sokoza na pesi ko po ozwa raison awebi ka aza fatigué sikoyo nga mpe na lingi sikoyo parce que une façon ya kopesa motu équation normalement les mamans tant maman bi tongo ti poko mais napesaka mama zali militaire alataka sukutu wana soki aza na zeni mama bakotia ye na horaire ya pike te batiaka papa atelemi pike de 12h à 14h azozela ya kozonga kuna soki de 16h à 18h après sikoyo aye na ndako na zemi wana azotambola mpe na suka aye na eloko na ndako na ye baye kosala nini kolia siko mama mpe mpona koloba ekota travail mama mpe asalaka papa mpe asalaka mpona koloba ke mosala nde elemisaka papa mpo soki mpe na mwasi ne na mwa malaria wana eza lukuta te ezaka likambo mwasi asalaka ebele par rapport a mbala boti koloba awa bamama baza na défaut moko ya monene eza ndenge nini mama ntango aza na baproblème atuni azobela sunga ye ndenge nyonso nyosunga ye mokolo moko kaka kosunga ye te okenda ye mosala wana ye nyonsosali papa wana bino nde bobosanaka nyonso bazobosana mabe omoke papa makambo bato bolingi balanda biso mosusu akomona ke ntango bamama azalaki na mpasi asombelaki ekisi apesi mwa mai asali nyonso wana mais chéri so na kesi kona mosala ekolaka mbongo alaki bien lokola ake na mosala ye asiliki
mais avant d'aller dans ndako on a fait on a fait demande yani après à cause bon akolia so avant d'aller dans ndako wana ouvrir dans ndako wana après comment oh na zana poussa kulia mama tembete parce que moi de kaya bon wana et tout ça le problème c'est que les mamans en général ba reconnaître ça comme makambo il y a passé il y a esengo bamona kamu bakanga makambo ya makasi wana babosana asa ya kingate non il y a bien besoin kangate so bukanga ya bien Papa, ce que moi moi c'est abimisi vérité libanda ya ndako na donc eleki ebele to bomba koko bombe moni olembi ndo bimisi libanda to bimisa libanda no kite papa so ya sali ya malamu jamais na kende libanda na kende kolobela ye mabete mais ba papa nde baleki mabe batonga biso tina musala maman olobi bien ce qui papa a sali ya malamu maman koloba libanda te mais ce que sali ka ya mabe nde OK oloba libanda pourquoi tu sali malamu wana c'est ça maman le papa malamu na wana pe libanda tolobaka papa Papa David ozana papa malamu bateli biso kitoko Papa David baza bien ya mabe tozolo bapoto bongisa papa biso baza bien soki libala ezali mabembe lero to stoke ndakala eza kitoko bao nyonso bazoya na libala boya kokote eza kitoko Papa David maloba ipana yo merci papa Sembele nazozongela maloba mama Sarah na ibandeli naza na histoire ya ndeko na biso moko ezalaki ke azalaki mobulu fort abanda kobima na ye ntango ayoki liloba nzambe azongeli nzela mpo ayebaki kofandisa ndako na ye bien kosolola na mwasi na ye na kati ya ndako bo eyaki mokolo mosusu ke ayoki liloba nzambe ayebisi mwasi na ye ke ntango nabimaka mosala tosilisaka na biso 15 heures bo yaka tokende tolia na shawama ntango bakomi na mesa mwasi abandi kota oyaka mpe awa yo fandaka kaka na mosala mo oyo yaka oyebi bisika oyo ndenge nini papa nazotuna motuna mabe nini ndeko na biso oyo asali ayoki liloba nzambe azalaki moto mabe alobi ke omoni bisika nazalaka sikoyo amemi moninga na kati ya mesa bazolela yo yebaka awa tala bisika tokomi ifale abombela ye uso atalakisa ye vérité ekomi ke soki ye aza te aboyi kobenga ye na telefone ye moko azwi transport ayekei kozela ye place wana ntango bala nayebi ke yo bomaka awa papa eya nini tobomba usata tolakisa vérité ke napekisananga namelaka mwa moko place oyo pasteur ndeko oyo azalaki mopakami ti ayambi liloba ayamboli akomi moyenge beni abina mama abitala bilisikanga na bandoko ya awa na bando bombela yo vérité yango oyo ekoma na mama ekomi ngambo chantage yo yaka na yo awa ozoya basharwana pendant nga nazoliaka bamatembe na bato mosusu et puis ozoyaka banoya nanani siko ndeko oyo mabe nini asali lokola ayamboli alakisi vérité alakisi epolele nzela ya solo pasteur eloko ya liboso foto eza ke toyeba nanu ke ntango tobongola motema okomi kosambela oza na conjoint oyo bana kosambela te lobi akomi mpe kosambela eza likambo eza kola likambo ya monene oyo osali parce que olongi ye oyo okomisi mpe na makambo na nzambe mais konyima mpe ke motu ntango ayaka epa nzambe eza po achange po abongola motema papa azalaki na vie mabe moni aconfesse le mal ezaka boye okangi motu na likambo yo nakangi na likambo ezali ko mosusu likambo oyo motu ye moko na propre volonté aye koyebisa yo likambo wana ekeseni makasi na likambo oyo yo saeni okangi ye nga moko motu na ye koyebisa yo ke non mwasi na ngai ezalaki boye sikoyo eza suboite ekomi boye ezali pasi motu ayebisi likambo bongo alema moko yo oyo ondima ndenge ayebisi yo ale obandi soko kolani c'est-à-dire ozondima te ke bato bongola motema ozondima te ke moto akoko changer kotika mabe akoma motu malamu ezali erreur grave oyo tosalaka c'est pourquoi soki par exemple mobali na yo atiki mabe ayebisi ke non sikoyo natiki mabe aconfesse pa na yo ezali inutile obanda korepete angasali kambo okeko na
il faut que limbisa mutu pour comprendre que ezaki Saint-Esprit c'est simba qui est à sa mission vérité. Ce n'est pas que le coup la ABC le coup la pelisi moto à ce moment-là le coup la yopé dans le penzo bongoli moté ma bienté parce que mutu bongoli moté ma mutu a limbisaka même na biso na mon nzambe nzamba lo bagani soki mutu aye ko tubela yemoko nzamba aza moko na pardon alors si mutu a confessé il faut qu'on limbisa. Mais pourquoi qu'on tika la carte na kati ya souci, na kati ya ko répéter même problème, de quand basi ba limbisa ki, muto ya wasa tubela ki ampoke akoma soulager. Mais yo ozo ko tika ko limbisa. C'est vérité que ce que sami na changer mbo place ezala place moko na zo raisonner bien, ya ka oza la place po na zaka na mutu moko kalawana na zaka na mutu moko boye. To banda ko ya na ye. Bon na yo kili lo bazambe quand même changer awa na banda ko lekisa na ngai temps. Yaka chéri les places et le king amunda et comme ya zoloba monisiko vérité please makamu susu vérité za mabité za malamu te moni eza bien papa nenga tubeli na eza bien mais yeba ke na makamu nyonso tout parce que to yebe ke ba passer ba teka biso ke conséquence pesa na eza ke conséquence na masumu bando sa soki yo pe ondimeli nzambe na bosolo na bito yeko ko motipote mama wana o convaincre kaka ke yo bomoni motema na ndenge ya bosolo po mama ko za passer makamu ma beto azwa kambo mungu to likamobo tango ko confesser likamani pa papa yebe ke mama conséquence ko zanga te ezala kaka mwasa muibi si yo do ozongisanga vio na si mbongo na tosalaka na planning tosala boy sina ishua mais osolo baka na yo likambo selo bamai papa wana papa eza nango mwa conséquence ta buke mama wana bate ya yatika eza lokwa kanda ata ipase mkuso mbongo ebe baka kuna komi na nzela soki atali mwasi mosusu obandi biloko na yo wana kasi bon papa sikolo papa kobongola motema eza pe na yesu balobi omema ekulusu olanda ngai eza pe ntango odimisi vérité wana ezalaka pe na mwa baconséquence ebele o motu akovivre nanu me akanaka utama wana se mama mpe bakote ya ye akose maîtriser pirango ezala peut-être mama wana azokende nini kotala est-ce que papa atiki ya solo bien akosaki akozongela wana azokende kotala soki atiki ya fidèle téléspectateur makambo koloba eza vraiment ebele makasi mais ngonga eza ngonga na télévision tokomi na suka ya émission oyo thème na biso tozoka ko épuiser yango kaka te les meilleurs et les pires tozoka ko épuiser yango te parce que eza fleuve mais nzambe akosunga pour que moi muke otolobi mutuna mutu attiré par nae ya kobongisa bit na biso ezali ya kobongisa bisika o ezobeba o ezoko entraîner séparation divorce ezala réparer totondi bino botondi ndenge bo landaki biso na bokebi toko clôturer émission OT sans que topesa conclusion mot de la fin na ba invité d'honneur na biso mama Sarah maloba epai na yo. Merci papa Sembele, merci na bandeko nyonso o bamesana kolanda biso na bandi ke tozaba na nzambe tolobaka po te biso nyonso tozala na kati na kimia na mabala na biso ndenge biso ba mama to ndenge tozoloba boye tozotala te ke tozaka ngambu moko tobona boye toza tous les deux côtés po ete kolo Yesu apese biso mayele po ete tosungana soki ndeko amonaki ke libako ebetamaki alimbisa biso conclusion na ngai ezali ya ke les meilleurs et les pires esengeli tozala mingi na kati na liloba na nzambe mpona kosupporte po mobali to mwasi il faut vraiment kozala na kati na liloba na nzambe ata ndenge tolobi ke mibali mosusu to basi mosusu bakimaka balinga na ntango ya maladi to ntango ya pasi eza manka bonzambe mais soki moto aza mpenza na bonzambe aza na kriste kati na motema na ye nzambe akopesa ye makasi ayeba na kosupporte mpe na kosemonte makambo oyo yaka na kati na libala. Pasteur Richard bandeko tolingi bino makasi tolingi bandeko balanda biso makasi nzamba pambola bino ndembo zwaka temps yolanda ba émission na biso vraiment dans le meilleur et le pire ezali lokoko monene nzamba zoba ke yeso atasi biso ke na makambo nyonso nzamba asanga biso mpona kosala ya kokisaka biso yango donc mpona kozwa libala bosembo kobala libala malamu nzamba zoba ke mutu ya un homme fidèle qui peut le trouver la femme perpétueuse qui peut la trouver
Alors, ce n'est pas facile. Et le que c'est que nous avons sans moi, vous ne pouvez rien faire. Sans Jésus-Christ, nous avons makambote. Mais avec Jésus-Christ, au kolonga makambo nyonso. Vous allez attacher na Yesu Masia pour le bi, il y a une capacité makoki à vivre bon Zambé. Parce que mamuto tu koloba nanzoto boy, mobali ya bongo azarakate, moi c'est ya bongo pe azalité. Mais moi so ayebi nzambe, mobali ayebi nzambe, yende mobali wana akokolinga moi c'est malam, mobali wana moi c'est wana akotosa mobali na malam. Vraiment, tu es que les balles elles pas na makasi, pe mapope bisengo. Mais avec Yesu tokolonga bisengo, pe tokolonga ba passe. Zambé apambola bino. Merci beaucoup, pasteur. Merci, bino ba téléspectateurs. Toujours rappelé équipe na biso ndenge ezalaki composé. To zalaki na mama Deborah Mayemba. Merci beaucoup, maman. Merci, papa. Oyangai. Oui, on wana nde yangai. To zalaki na papa David. Merci, papa Sembène. Maman Mélanie, merci beaucoup. Merci, Papa Sembène. Maman Chantal, Totondi Botondi. Merci, Papa Sembène. Maman Marie-Jeanne, Totondi Botondi. Merci, Papa Sembène. Maman Hortense, te remercie. Merci, Papa Sembène. Maman Aimé, te pesio Matondi. Maman Béa. Merci, Papa Sembène. Merci beaucoup na bino nyonso ndenge opesaki temps na bino ya koza na biso na kati ya émission oyo. Ba maman boleli mingi. Ba papa kozonga 23h. Kozonga tard. Nazima kama na bino na memi yango na mokonzi ya mboka. Ayoki yango. Azwi mokano, akangi babar, akangi baboîte. Mobali na soki zongi 23h. Landa na église, mema na église. Po azana esika musu ya kokende te. Ciao.